Merci na bino nyonso bosomba fidelité mpona kolanda émission Tolobela Mboka Congo. Bandeko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino, mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela omabotama bino. Bandeko, yambo mpenza na banda mpe naloba, tika nanu tosepela po ete bebe ya sika abotami. Atako mwana akufi, kasi mosusu mpe aye. Bacondoléance na libota na nga mpo ete lobi bazali kotelema kopanza matanga ya mwana océan de la presse, famille Lompinga. Nzambe amona bino. Pichu Lompinga, Gi Lompinga na Cape Town, na South Africa, na mboka ya Patrick Etumbili, Pasteur Didier Lompinga, sango mokonzi pare ya bemisio bangai, Neli Basele, Lili Saya, Fatu, bino bonso libota mobimba ya océan de la presse, famille Lompinga nyonso, tika Nzambe Tata amona bino. Merci na baninga nyonso mpe bamembre ya dei na oyo nyonso bosalaki, papa Enoke Ngila, Fredi Masini, bandeko bayike mpenza, bamama Béatrice, bozali ebele, Masola Fournier, bozali ebele, bamama Kasongo, bozali ebele, mama Julie, bozali mpenza bayike. Nalobi Nzambe amona bino na bacontribution na bino na makambo nyonso. Pourquoi pas ino ya CNT Live, lipasa ya océan de la presse. Ah, ma chérie, ma chérie na Canada, ma chérie na Canada, vraiment joli kiyedi. Soki natangi yo te, mpema ya océan de la presse ekufi. Anita Babin, mbotama yolochi, mbotama yolochi, mbotama yolochi, Anita Babin, mbotama yolochi, mbotama yolochi, mbotama yolochi, mbotama yolochi, Anita Babin, mbotama yolochi. Ah, ifoku yo moto, Anita Babin, mbotama yolochi, mbotama yolochi na Gradire Gradi Lompinga, bebe ya pasteur Didier Lompinga na mama Lelisa ya mbotama yolochi na yo. Bandeko balandi, to mwa mweta mwa moke, to mwa mweta pamba te. Nayebisaki peuple congolais, merci na peuple congolais po ete bolobi bino bozali mbombalilako botema sanduku boni sisa fotumole mpaka bongoko bompako ngbo bayiso lengelenge. Bandeko, natindaki, nalakisaki bino, tolekaki na stade, tozwaki ka mwa moke ya kotalisa ete isolement oyo bolobaka na lokota ya lifalanse somo mingi. Bozali kolanda te matanga ebembe ya héros soi-disant, entre guillemets. Bino bosi bomona bongo? Atako ndenge tofandaka, yo okufeli ndeko, bakoya nde kopesa yako, bakoya nde kopesa yako. Mais oyo ya biso okomi koluka bato bopesanaka mwa bambote, bopesanaka mwa losako, pamba te azali komona ete mabe oyo osali peuple congolais na betando eke moto nyonso azali kocritiquer. Kasi tolobi balingaka liwa ya moto te, kasi liwa ya moto na masumu ekomaka epai ya Nzambe Tata te. Yango nayebisaki bino na bemission euti koleka, koloba ete mabe oyo tokomona lelo ndenge ekosalemela baninga, bokeba na bino bato ya mabe, bokeba na bino bayini ye ekolo Kongo, pamba te bokofuta. Balobi na Galate 6 7: on se moque pas de Dieu, ce que homme aura semé, il le moissonnera. Ekoti oyo bomoni na moto na ngai ezali bongo 2 i i 2 ii, ezali bongo elembo ya sembo, elembo ya bato ya malamu. D lokola Dieu, U lokola union, I lokola intelligence. Cela veut dire que Nzambe alingaka union mpe bato ya mayele, pamba te na kati ya dei bolema ezali te. Nde bomoni la démocratie universelle et inclusive. Mais ntango bokotanga yango, nabakiseli bino ete Dieu aza wana na 2, U ezali union, I ezali intelligente. Cela veut dire biso oyo tosangani na nzela ya papa Enoke Ngila, oyo azali Aron mpe motu mafuta mayema kiti na mandefu tino océan de la presse, oyo azali Esaïe 60. Nde bomoni ete tozali na kati ya unité ya bato ya mayele ya bwania, mpo balobi sagesse na intelligence ezali bobele ya nzakomba. Toza na mwa mayele moke ya etelo, kasi oyo ya Nzambe ekofungola yango. Tolobi boya bino tu na 2 ui 2 ui ezali kotelema mpona kopesa tu congolais nzela. Mpo na komema bango na koyeba na resurrection, komema Congo na restauration. Yango tozali koyebisa bino ete bisika binso bozali, na bisika oyo topesaki bino, bokende na lombango, pamba te mikolo mizali kopusana, polo te bakokanga yango, mpo ete fungola ezali ya Nzambe. Ntango ekuke ekokangama, yo oyo otikalaka bobele nsima, okoya kobeta, tokolobela yo lokola Noe, Fungola ekei epai ya Nkolo ya makambo, nde Nzambe bokei na lola. Bandeko, tolobaki nini? Bana ya Congo bayoki mbele ya Ocean de la Presse, balobi tokobamba mabanga te. Batumolaki biso yango, tolakisaki bango, tovandi na bandako, topesi bango mokongo, tokotala likolo to mpe tokotala mabele, kasi bango tokotala bango te. Longonya na bayi mboka Congo, merci na koyokaka mbela Ocean de la Presse. Bo s'abonner massivement, massivement na Ocean du Congo. Bisika wapi nde toye kopanza mpoke, toye kosasa ya kosasa, toye koloba ya koloba, koboma ya koboma mpe kosembola ya kosembola, mpo ete emission ya bino ezali eveil ya conscience mpe eveil patriotique. Eveil oyo toyali kotombola mpe kolongola bolema malembe malembe mpe kolobela bino solo, pamba te toyali bato na lokuta te mpe bato ya kolobaka makambo na se ya libeka te. Tolobi solo nde esikolaka. Boni boni tokunda solo, bongo tondima maya ma lokuta matombola solo ba bino. Patrick Itumbili na mboka ya Gilopri na South Africa. Eyali bongo te, eyali bongo te. Tolobi toboyi lokuta, tolobi sembo, toloba sembo mpo ete sembo nde eyali kosikola. Boni boni bandeko, bino moko bomoni bo bomesano pare bwa bango. Kagame ayei, Kagame ayei, ayei mpo na nini? Bango nde balingi basomba ekolo Kongo, kasi mawa ba bango, pamba te tosi tolongola ekolo Kongo na maboko na bango. Ntango tozwaka lisano ya ndembo, ye moko apesaka biso coupe, eyalaka nde echange oyo biso tosalaka. Bayi mboka Kongo bazwaki mabele ma bango, kasi nazali koyebisa bino, nazali koyebisa moto nyonso, ebembe wana eyali be pole pole pole. Bamosangisi mwa liboke ya Baluba ya ese Baluba bakokoka, baleli, basali mwa baconcours ya bango, bayaka balobaka na TV te. Moto wana mawa kolela, akoya koloba na TV makambo ya lokuta te, akoya koloba makambo ya bokosi te, akoloba makambo ya solo. Mpe biso bato ya solo tokei kotingola bisika wapi mwana mboka afingaka Lumumba. Bo lelo oyo balumumbiste, eske bokoki kosepela na ndenge wana? Frank Diongo, longola nkombo ya Lumumba pene na yo, mpo Lumumba azalaka moto na lokuta te. Lumumba azalaka moto asali makambo emonani. Lumumba azalaki Jonathan Lotaki Etumba. Soki yo oza lumumbiste oyo ya traitre, Lumumba azalaki bongo te. Ti lelo Lumumba azwa ngelo te. Ti lelo Lumumba bokokosaka biso na bamonima ya moke. Lumumba azali moto oyo batie na esika ya musee ete mwana mboka nyonso atanga Lumumba, ayeba ete ye nde asalaka makasi mpo ete tozwa lipanda. Eske lelo na betelo batangaka Lumumba to kotangaka bamindele to kotangaka bahistoire na bango? Bongo histoire ya Congo boali kotonga yango na lokuta. Lisitwale ya Congo botongi yango na bojoba ya ba 15% ya makambo mabe. Bino bolingi botonga lisitwale ya Congo na makambo mabe. Tolobi toboyi kotonga lisitwale ya Congo na makambo mabe. Lisitwale ya Congo esengeli etongama na makambo ya solo, mpo ete na bayi eteyelo bana bya biso bateyaka bango Kongo, batalisaka bango ekolo bwa bango, batalisaka bango nkita bwa bango, batalisaka bato makambo mayike oyo bazali na yango. Yango tozali koloba na dei toye kochange badone ya République démocratique du Congo. Nde tolobi mama Jawa olakala nkema ofakombolo, mama Jeannette Luka, longonya na bino bamama oyo botomboli dei. A motango bwa bamama ekomi bayike, ekomi bayike. Bandeko mosusu balobi tokata, kasi tolobi tokokata te. Boya, mpo ete tozali na posa na bino. Mama boya, tokokutana mpo ete Congo au Congolais. Article na biso 14 epesi biso mpifo, epesi biso makasi. Nde tozali koloba na dei moto mojali, moto mojali, le femme au poste de commande. Moto mojali na dei, le femme se prend en charge. Moto mojali na dei, tolobi basi na article na biso 14 strictement inter. Bandeko na nga, totelemi mpenza strictement na parité ya 50-50, femme et homme, pamba te tozali na bango elongo kotambola. Yango tolobi na dei moto mojali, moto mojali, moto mojali, strictement parité. Homme et femme, tokokabola 50-50. Yango tolobi boya, article babino ezali, bozali kokotela palati oyo eyebi mwa nzela ya kotambola, eyebi mwa makambo, mpe kolo mwa bango ezali Nzambe Tata. Kasi bisika nyonso bato bazali, bazangaka te kopesa ordre. Nde tala ntina Papa Enoke Ngila, ah, papa ya bana, Papa Enoke, mema biso malembe, papa ya bana, mema biso malembe, yosimbi volant e, mema biso malembe, simbi volant e, mema biso malembe. Vraiment, papa na biso aza na États-Unis d'Amérique, moto ya yambo. Bandeko ya kamwa ya soni, likambo ya moyibi mpe ya bozoba yango, bandeko mosusu ezali ngai te, ya bayimboka Kongo balobi: "Mama Océan, loba, ganga biso ndenge tozali." Ati lelo nanu toconfirme lokola mokonzi te, mpe aza mokonzi wa biso te. Balobi mokonzi wa bango ezali Martin Fayulu Madidi. Ngai yangana te, naza kaka monoko, me maloba ya ngai te, ya peuple congolais. Balobi bazali kosenga Martin Fayulu akita ta lokola ndeke bisika ali na mikili ya bapaya, akota, bamona ndenge akokumba bato, basala histoire ya Werrason na ndeko na ye ezalaki Marie Paul. Ntango ezalaka na Bandale, ye Wera kobeta, Marie Paul alekali, abenda bato tu, akenda na bango. Ngai alobi ngai ya bato te. Yango balobi soki Martin Fayulu aye na stade, ake na bato mwa ndambo na bazalaki. A ndeko na nga, bomoni makambo mabe oyo ezali kosalama. Mwana mboka ya 15, yeba yo moko, mona kaka makambo oyo osali lelo mpe eteya yo ke kende kobima na miso ya bato na pwasa, loba ete okoki na yo makambo oyo te, mpo ete Kongo eyambi yo te. Osabote ebembe ya papa Etienne Tshisekedi na kufa na ye. Esengeli tondima ye mwa ndambo, pamba te ingratitude est condamnable, ndenge bino moko bolobaka na lokota ya lifalanse. Papa wana azalaki kaka na mabe te, atako azalaki kokende kolia nyamunyamu lokola mpoko, mais soki atelemi na nsima, alobi: "Le peuple d'abord." Wapi le peuple d'abord? Wapi le peuple d'abord? Mais liloba ya Rossy ezali bobele kokende ke le peuple gagnera toujours. Tala lelo peuple na stade Martyrs, mwa libulu monene, moto akotondisa yango mbalo eza kaka dei Enoke Ngila. Dei nde moto oyo kotondisa yango. Peuple congolais alobi alembi makambo na lokuta mpe ya bosoni na kozalaka na moto ya ekolo Kongo. Moto nyama, ngai te, ngai ya bato te, ngai oseya te, ezali peuple congolais. Balobi moto nyama, balobi insensé, moto ayebi eloko te. Tala ndenge akotambolaka, kolandaka bato mpo apesa bango loboko, kolandaka bato na ntango ke bato baya kobondisa ye. Cela veut dire azoyebaka bato bafandi nzinganzinga na ye bazali kosepela na ye te. Boni boni mwana mboka osali makambo ya bojoba? Boni boni mwana mboka oyo kosabote ekolo? Boni boni totya na moto, moto aya mpe aya nano na liboma, moto anano na mayele te, moto aza nanu komekola mwana oyo bokotangisa bongo, tokende kopesa ye yango? Tolobi bandeko, toyaki kaka koloba: bolole aye na nyama na ye, bopesa ye. Bolole abomi nyama na ye, bopesa ye. Fayulu aomanyameka nde ye lokakalo, Enoke aomanyameka nde oye lokaka, Osea aomanyameka nde oye lokaka lokaka, Fayulu aomanyameka nde oye lokaka lokaka, bolole aomanyameka nde lokaka lokaka, bolole aomanyameka nde lokaka lokaka. Enoke Ngila aino ya CNT Live, lipasa na ngai vraiment nalobi papi Dolore, papi Mapene, papi bolingo trop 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 ya Océan de la presse. Ah Nzambe, so na bandi kaka bo bato babandi bapene. Papa na tokomi na temps ya bapene te, bozela na kolekisa bino en direct mokolo ezali. Mais tozoloba kaka ke papi Mapendo, bengaka ye bien ndeko papi Mapendo, bolingo ya trop, papi bolingo, papi Mapendo. Ah, na kati Océan de la presse, esengo ezala ya bino. Joyeux anniversaire ya Anita Babin. Ah, joli kiyedi, nalobi na bino tout congolais, ingeta ingeta, Isako Nkoi bokila lokondo efa mpekato ole bona jende, Isako Nkoi kilambe plus 49, longonya tata, losako ekawe bokila lokondo efa mpekato, papa Emazinga. Vraiment nalobi bakulaka ye losako ekinyo, losako boni sisa fotomole mpaka bomboko bampako mbo bayeso lengelenge. Tolobi ebemba papa Tshisekedi, tosabotango na toute pièce mpo tolingaki mwana na ye te, toboyi. Azoyela motema moko, ateki Congo, asoutenir Bamonyarwanda, toconsidérer lokola Rwandais. Donc ebembele ezokende na pasi na motema. Basali badécor ya kitoko na yo te, ekolakisa bino tout de suite, mpo tokendeki kuna na moi kozwa. Basali makambo ba bango bakitoko. Tolobi bayako na libota ya papa Tshisekedi, kasi na yo topesi yo te, mpo likolo na yo yango wana bosali libungutulu, libungutulu, libungutulu. Peuple congolais alobi libungutulu, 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 mpo toboyi bino. Tolobi boyali bato mabe. Merci na Montana Kinunu, le grand drummer ya Kokwese, olakala nkema ofako mbolo mama ja losako bokila lokolo efa mpekato. Tout Congolais, partout où vous êtes, bisika nyonso bozali, bamama ya Est, jambo yono. Bamama nanga bazolela, baboseya to ya matanga te, likambo te, bovanda, tozokutana bientôt, mpo tozosala tour ya baprovince mpo nakutana na bino. Bambele eleki ebele. Papa Enoke Ngela azobongisa, nakoya, tokutana, tobeta lisolo, tokutana ntoko na ntoko, tosolola, toyeba nini tokosala mpona République démocratique du Congo. Yango nayebisi bino ete tosali, tobongisi ngonga ebelemi. Olinga, olinga te, ezali ta ya Bacongolais mpona kolongola match. Esili ya pa match, bino bokende, basusu baya basala mosala. Merci na bino nyonso, bandeko na nga. Azili bungutulu ye, bozwi zero zero, papa, zero ya matoi mpe miso. Yango tolobi boboto ekufa epala bino. Tolobi mabe na moto te, tofingi moto te, toyeki kaka kotalisa ete mabe na yo eteya yo. Soki oyebi Nzambe ya solo, belela, senga bolimbisi, mpo ete moto akolobaki asala mabe te, alakama mabe mpe ali moto na lokuta. Biso nyonso tosalaka mabe. Kabuya, l'homme puissant, on échange pas l'équipe qui gagne. Nakosenga Kabuya pardon, mais ntango oza moto eloloko, bakosuka kowamba kagi wa Nzambe molongo na Sylvie Mwamba eloloko awakonto. Ndeko na nga, bakosuka kowamba kagi mapendo bolingo ebele eloloko awakonto. Anita Babe, tosukaka towambaka Tedi Cœur sincère ya Océan de la Presse na TNT, TNT, TNT ya papa Tedi, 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 eh, le cœur sincère. Mama Masola Fournier, mama Julie, mama Kasongo, mama Béatrice, vraiment bozali bayike bisika biso na Mbandaka. Longonya na bakulaka na nga, losako. Merci na bamama nyonso Équateur. Nini naloba na bino lelo? Toyei koloba kaka motema mabe efutaka te. Tala bango na bango bakomi kobomana, eye mabe. Boyoki PPRD division. Mende akei kotelema avec force, alobi Kabila longola Félix. Donc oyo ezokufa lelo, Mende alobi Félix il faut akweya. Wana tokoloba yango. Mende alobi Félix akweya. Mende alobi ndeko Basile akweya. Merci na Eve Bazaiba, tozelaki réponse ya bongo ya MLC. Merci na papa na nga Lycée Bazaiba, je suis MLC. Nalingi boyokaka nga boye mpe boyanolaka. Mwasi, mwasi nde wala Eve Bazaiba. Yo chauve souris, oza nani mpo yokende koloba na bato bakutana na président ya 15 avec force? Oza libungutulu. Yango tolobi keba na yo, tokokomisa rouge mpe tokokalingo na lituka. Moïse Katumbi, ozali mutu te, eloko pamba, moyibi, escroc, assassin sanguinaire. Ezala mbala ya suka kosalela biso badiscours ya bojoba bongo, mpo Martin Fayulu ana tante mpe Bemba alobi ana tante. Yango tolobi bokeba, bokeba, pamba te toza na makanda na bino, hein. Kanda ya kosakana te, mpo akosakana mpe tokutani face à face, tokodévorer ye. Bokeba, boyeba lisolo ya David na lion na nzela, la kodévorer bino, nalia bamielo ekobima wana. Merci na Kabuya, l'homme puissant. Vraiment bandeko, tosuki awa. Merci na mama Eve Bazaiba. Merci encore une fois na Lycée Bazaiba. Bana un père, merci, un père, un père, merci na bino. Matondo mingi vraiment na bino nyonso oyo bozalaki kozelaki Océan aloba mwa moke. Napesi bino matondo. Bopesa merci na Kabuya, l'homme puissant, l'imbattable, l'incontournable, le caméraman le plus serré de tous les caméramans. Kabuya, l'homme puissant, on ne change pas l'équipe qui gagne. Nakochanger mpona tia nani? Yo kokima mbango, okopota, okopota mbango. Est ce que oza na pema? Merci na Pape Dieu, directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi Pari ya bemission banga. Merci encore une fois. Hey, Enoke Ngila, nani nde mokolo Océan? Nani nde mokolo Océan? Question mark. Yango wana te, yanola, nani nde mokolo Océan? Merci mpenza na maître Sibor. Merci na bino nyonso. Merci na Gracia. Merci na mon directeur Paris ya bemission bangai, Sango Mokonzi. Merci na Pape J. Vraiment eloko akobala bino te. Bisous, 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 bisous.